Bandeko, mbote na biso. Mbote. Botondi na ndenge boyanoli na libengisi na biso oyo biso bandeko ya lisanga lya baninga ya Lipanza Ngangula, moko ya ba masanga ya Vutuka Valampa Mubidila, topesaki bino ba lokasa ya libengisi oyo ezalaki ete na mokolo ya le 4, le 5 mpe le 6 septembre 2019, tozalaki na masolo to tozali na masolo ya kosolola na bino bandeko na biso oyo mbala mosusu bomonelaka biso na mosika, nde tolingaki tokoka kosolola na bino, tozwa mpe mituna na bino mpe tokoka kopesa biyano na mituna wana. Eza boye te? Yango tosepeli, totondi bino botondi na bandeko oyo bayanoli, mpe tokolikya ete bandeko basusu oyo nanu bakomi te baza komilengele. Kasi tokosenga nanu bolimbisi mpenza mpo ete kolandela manaka mpe ngonga oyo topesaki, bokolimbisa mpo ete tobandi mpenza na ngonga ya nsima, nde bongo toliki ete tozwi bolimbisi na bino. Nde bongo masolo na biso ebandaki lobi, lobi ezalaki conference de presse oyo bapanzi sango ya ba etando ebele bazalaki awa, bayokaki ntina ya masolo na biso oyo tolengeli mikolo misato, batunaki mituna na ngunza mpe bazwaki biyano basepelaki. Nde bongo lelo mua mitano to le 5 septembre mpe lobi le 6 nde ezali ngala ya biso nkangu to public oyo baye lisusu koyoka nini yango ezali mpo ete thème to mama ya likambo na biso ya conference na biso ya mikolo misato ezali Afrika to bayindo bakomi na tango ya kokela to na tango ya creation to invention. Yango nde sujet oyo toko debattre, oyo tobandaki banda lobi na ba panzi sango. Tozali kokola na yango lelo mpo tosukisa lobi. Mpo na nini sujet oyo? Tokomi na tango ya science mpo eza sujet oyo etungisaka mitu ya bato. Nabanzi lolaka ebwakamaki na ebandeli, ebele ya bandeko bamitunaka nini esalaka moyindo ata bouton ya pamba, nini esalaka moyindo ata finiti ya pamba, nini esalaka moyindo ata cure-dent ya pamba. Azala na makanisi te mpe bwania te ya kokenda yango, kaka basusu bayaka, bazwaka biye ezali awa, bakendaka kokela mpe koya kozongisaka yango na misolo ebele epa ya bakolo nango. Nini esalaka bongo? Biye oyo bazoya kozwa ezokomisa bango ba grande puissance, kasi biso tozotikala kaka na esika moko. Nde Tobengamaki mpo na kozwa biyano na mituna wana oyo mbala mosusu biso moko tozangaka biyano na yango. Nde bongo, kolandela ngonga, tokozwa maloba mpe molai mpenza te. Na botosi nyonso, tokobenga ya biso Ngunza Manoka Matobina mutu ya lisanga ya baninga ya Lipanza Ngangula bakoka bongo koyingela na tina ya bobandi manaka na biso. Matondo mingi nde biso banso tokoki na biso kobanda. Ya solo bandeko, kokota ya Ngunza nde bongo ekotisi biso sikisiki na manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Nde bongo lokola momeseno, tokotelema biso banso lisusu mpo na koyemba nzembo ya lokumu ya ekolo Congo. Nde na botosi mpe limemia, tokoka bongo kotelema. Telema mwana Congo, moko, mibale. Telema mwana Congo, tosangani na pasi, tosangani na bokasi mpona bonsomi. Tombola elongi, etumba makala, mpona yango tokamata lolenge malamu na kimia bato ya nguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yemba nzembo ya lokumu na bino bosangani na lolendo kumisa bendele na yo ya ntina ya bonsomi epambwama ya bakoko mboka elingama tokotondisa yango mpe tokobatela monene na yango mokolo 30 na sanza ya motoba mokolo mwa moi ya kimia mokolo mwa lokumu zala nenzeneneke mokolo mwa lokumu mpe ya ndai ya bonsomi tokotikela bakitani na biso mpona libela. Nde na limemia mpe na kimia, biso banso tokoki kozwa esika tovanda. Matondo mingi bandeko na biso, lisusu tobakisi matondo na koyanola na bino na katikati ya kilongo ya tata ya Fuvamu ya lisanga ya baninga ya Lipanza na Ngula awa na Bwadi na masolo oyo tozali na yango lelo mokolo na yango ya mibale le 5 septembre 2019 oyo na titre to thème na yango bayindo tokomi na eleko ya kokela, tokomi na eleko ya science. Mpona nini kalakala oyo baninga bakotaki deja na eleko yango, bazosala ba prouesse, ba makambo oyo ezokamwisa biso, kasi biso bakolo mai yango totikalaki nanu na nsima, bongo toya kokota yango kaka na eleko oyo. Nde bongo eza bongo mabombami oyo tokomanyola yango elongo, oyo tokozala mpe na mituna nsima ya koyoka expose ya ngunza na biso Manoka Matomina, mutu ya lisanga ya baninga Lepazo ya Ngambula. Nde bongo jeu de question reponse ekozala mpona koluka koyeba nini esalaka ete to nini esali ete bayindo bakota na eleko yango lelo. Nyonso wana tokosolola yango biso na bino na nsima ya nzanga ya lelo. Nde bongo na botosi nyonso lisusu kotala ngonga, tokopesa bongo maloba epai ya molobeli na biso ya pokwa ya lelo, Ngunza Manoka Matomina. Nde bongo maloba ongambo ya bino mpona expose ya thème na biso ya mokolo maloba. Matondo mingi. Moseka to bongo Nongi Mantsweke, mambo ya lisanga ya baninga Mibange ba Ngangula to na lokota ya bapaya Secretaire general ya lisanga ya baninga Mipanzu wa Ngangula. Yambo tozongisi lisusu matondo na ba invites na biso na ndenge baye koyanola na nkasa eye topesaki bango ya libengisi. Malgre tozui mwa retard, kasi retard oyo eza penza na biso te. Eza mpo na tozela ba ndeko oyo bazwaki nkasa bayanola mpo na tobanda. Parce que epayi na biso nde tango mosusu na ngonga oyo nde tozobenda mpenza suka ya masolo na biso. Mais lokola tozeli tozeli tomoni nanu bato bayanoli te, au lieu que tozelaka lokola masolo ezali ya mikolo mibale, lelo soki baye te tango mosusu lobi bakoki koyanola. Mais tokoboya te ke tobanda oyo ya biso masolo, sima na yango ba ndeko bazali koya baye kokuta biso na masolo. Mokolo mwa lelo nabanzi na manaka ya bapaya tozali bongo mwa minei to jeudi. Mais na manaka na biso ya bakoko na biso Ezali nkangu. Ezali nkangu mwa mwambe. Na mbula ya 130 kolandela mbotama ya Mfumu Kimbangu. Soki tobengisaki ba ndeko na biso bayindo na masolo, ezali mpo na nini? Mpo ete mingi ya bato Ba comprenaka penza lisanga oyo te. Bakendaka mingi na ngambu oyo biso tobengaka mingi ya negatif. Ya komona mingi mabe ndenge kaka bayindo bamesana komona. Kasi bayebaka penza te que lisanga ya Bukamu eza penza nini. Bato bayebaka yango te. Mpe koyeba te oyo ebandi lelo te, ebanda banda kala. Banda kala batindami nionso oyo Tata Mokeli atindela biso bayindo, lokola colonisation nde emikotelaka nde batia bango nionso na eteni ya koloba ete banguna. Mais sima ya ba mbula ya ba bikisi ndenge to ba batindami ndenge babundaka nde batu bakomona ete ndeko intel oyo abundaka azalaka na tina. Donc elingi koloba ke conscience ya bayindo elamukaka sima. Kasi na eleko oyo biso toye, tozolinga te ke conscience ya bayindo elamuka sima, yango omoni ke tozobengisa ba ndeko bayindo baya, oyo bango bakanisaka mosika, kasi baya nde koloba yango awa pona bamona realite. Maye mpenza oyo oyo tofandeli awa ezali maye oyo ekokisaka biso na bomoi na biso. Mpo na nini Bayindo basalaka te? Nde yango tofandeli, mpo na nini biso Bayindo tosalaka te? Et pourtant totangi mingi. Lelo oyo mayele oyo moyindo aza nango na ba classe oyo mundele ayaki na yango, misusu balobaka na mindele bango moko bamonaka biso ba genie. Mais soki toke na pratique penza boye moyindo asalaka te, moyindo akelaka te. Nini oyo esalaka que moyindo akela te? Yango tina yango pena tobengisaki ba ndeko baya pona tosolola. Na kati ya masolo nde tokoya kozua sikoyo raison to cause oyo esalaka ete bayindo bakela te. Mais elimboli te ke bayindo bakelaka te. Te, bayindo bakelaka na bango. Mais masolo ya kokela ya bayindo, soki tolobi tozonga, tokoya komona ete ezalaki yambo kutu mundele te aya. Meme soki tobeti lisolo ya biloko kaka ya kolia, tokei na ndakisa na kwanga kaka oyo, okomona kwanga ba koko na biso bakela yango nanu mundele aye te. Meme soki toke meme na fufu, tata mokeli akeli nde linyoko mais akela fufu te. Ba koko na biso nde bazwaki linyoko babongoli yango nde ekomi fufu. Meme mafuta ata ko ya mbila ata ko ya wangila tata mokeli akeli mbila mais kokomisa yango mafuta ba koko meme mafuta ya wangila tata mokeli akeli wangila mais kokomisa yango ke kofina yango ekoma mafuta ba koko Nde ezali bilembo ezolakisa ete ba koko na biso bazalaka mayele. Mais nini oyo esali ke lelo oyo biloko oyo ba koko na biso bakelaka etikala kaka na forme oyo bakelaka? Esala evolution te. Nde ntina oyo tobengisaki bandeko baya ete bakoka koyoka eza mpenza nini oyo ederangeaka biso bayindo. Est-ce que eza mayele oyo mundele atangisi? Ezali kosambela oyo tozali kosambela? Ezali misala oyo tozali kosala to bongo tozali kososola te mpenza eza mpenza nini? Nabanzi na kati ya ndako soki papa alapi mwana ayebisi bana ye to bana batuni papa balobi ete papa toza na nzala toza na mposa tolia papa alobi bozela naoyela bino biloko Tango papa abimi, ake koluka biloko mpo na bana balia. Mpe mingi na kati na biso tango tokolaka, ezalaka mpe mokolo mosusu bolamuki eloko ya kolia eza te. Mais papa se tracasse mpo na bino biso banso tokoka kolia. Toviva yango na ba famille parce que la plupart ya biso nionso toza awa tobotami na ba famille te ya mbongo. Tokoli na ba famille moko pe kaka ya pasi. Tolala pe ba nzala mais baboti ba bunda po ete lobi to sima ya lobi tokoka kolia. Eza ndenge moko pe epai na biso bayini. Pasi oyo toniokamaka, oyo tomonaka butu na moyi, tolukelaka yango ba solution. Yango mingi etindaka biso tokende kosambela na likanisi te mpasi wana nde ekosila na kosambela. Kasi ntango tokei kosambela, tokei kosambela, kote moko baye koloba na biso ete esengeli tozela bokonzi ya likolo. Ekolingi koloba te mpasi oyo eza normal, mais ekosila soki tokei na lola. Kote mosusu baye koloba na biso te il fallait tozela nde mutu moko akoya mpo na kolongola biso na na mpasi. Nde tokoma na nde makanisi wana yango ti lelo bayindo tozelaka. Kasi kotala ba loposo mosusu ndenge oyo bazali ko evoluer, Tozui meme mindele, tozui meme ba chinois, tozui meme ba indiens kaka oyo ba indiens oyo baye kala mingi te, toke meme epayi ya ba ba arabes, tokomona bazo sala evolution na bango pe baza bomoko. Jamais okomona belge moko na français baswani, jamais oko remarquer anglais moko na americain moko baswani. Ba mitosaka. Baza pe unis. Ndenge moko pe na ba races mosusu. Kasi epayi na biso bayindo, soki ndeko moko atelemi alobi na biso ete tondima pe oyo ya biso, oyoka ndeko mosusu alobi Wana nani? Asalaka nini? Ye mutu akoli kaka sikoyo tozo mona ye awa? Olingi oloba ke akoki kozala pe na makanisi te pona kokabola na ba ndeko? Donc biso na biso bayindo tolingani te, tondimamaka pe te. Jamais oko ndima moninga na yo to moninga pe andima ya yo. Epai na biso enseignement nde ya kindoki mutu eza makasi. Ye aza ndoki, ye aza ndoki, wana aza satan, wana aza monguna. Maye oyo ebandi lelo te, mais eza maye oyo biso pe tobotami tokuti yango, ba koko na biso pe baleka yango. Mais soki toluki toyeba ebandeli ya maye yango tolobaka lelo, wuta kaka toyambaka mundele awa. Parce que mutu moko te akokabola ngai, toyebi masolo yambo mundele aya. Toyebi nde ba royaumes. Mais masolo oyo ezalaka ya mondele aya? Toyebi yango te. Soki tolingi toyeba yango, nde il faut toluka sikoyo mikanda kaka oyo bango mindele bakoma, parce que epayi na biso toza na mikanda te oyo kolakisa ke bakoko na biso bazali. Meme lisolo ya royaume Kongo, na meme na ba famille na biso toyebaka kaka base kowuta na Kongo ya Totila. Mais pona koyeba pena kokabola Bokonzi na biso ndenge oyo ekabwanaka na periode wana eza mwa pasi. Seke tina pe ezali. Kasi tango toyoki lisolo ya Vuvamu, Vuvamu eza nango kaka lisanga. Mais soki okoti na kati ezali revolution. Mais na kati ya revolution il faut evolution ezala. Tokoki kosala revolution te sans que evolution. Pona nini bongo? Ba mouvements oyo nionso bozali komona ya revolution na ba races nionso ezalaka na tango oyo babungaki nde ba mouvements wana ebimaka pona instaurer bokonzi oyo lelo tozo mona mindele baza na bokonzi na bango, mindele ba chinois baza na bokonzi na bango, bango nionso balekaka na etape oyo. Mais eloko oyo ewumisaka kobonga ya batu ezalaka conscience, makanisi ya batu kolandela colonisation oyo ezingeli bango. Biso bayindo tobungaka mais eloko esalaka ete tokoma kobunga Ezalaka ndenge kaka tonyokolaka bana ya Israël. Cause na biso yango wana. Oyo totangaka mingi na ba bible, cause yango wana. Mais lelo penza tokobeta mingi lisolo pene ya bible te, po ete ezali lisolo moko esi tofandi nango mingi, esi toyebi yango mingi. Soki tolobi tobanda kozongaka wana, toko evoluer te. Yango bomoni na nkasa na biso tokomelaki bino ete science. Mais soki oyoki kombo ya science mingi bakokanisa kisi. Parce que lelo kombo ya science mingi bakanisaka yango kisi ndenge bayokaka science ok. Boni bakokanisa kaka soki balobi science seke eza kisi. Te, yo moko nanu mutu ndenge oza wana oza science. Yo moko kaka mutu kaka ndenge oza wana, ndenge okanisaka, ndenge olobaka, ndenge otambolaka eza science. Mokili oyo pe ekelami na science. Yango omoni babengi Nzambe na bakota na bango Omisia. Mais baye oyo bakeli mokili oyo bazali milimo. Tata mokeli ye moko tolobaka Aza molimo, mais molimo oyo eleki milimo nionso sikoyo na nguya pe na bokasi. Pe afandaka awa te afandi na mokili ya molimo. Mais comment expliquez vous molimo oyo eleki milimo nionso na nguya pe na bokasi eye kokela mokili ya mosuni, ekeli mabele, ekeli nzete, ekeli nyama, ekeli nga na yo. Est ce que akelaki yango kaka na maloba ndenge totangi na ba buku na bango? Soki ezali maloba, soki ezali maloba, nabanzi lokola biso mpe bato tozali elilingi ya Nzambe ndenge baloba, seke moto mpe azali Nzambe. Lokola moto azali Nzambe, lokola Nzambe alobaka mpo na mokili ekelama, il fallait mpe biso bato tobanda koloba mpo na mokili ekelama. Mais soki tokoti na realite, tokoya ko remarquer eloko moko, Na bato oyo esi bakeli, ndakisa mindele, bazali na ba ba industries na bango oyo esalaka ete bakela. Bazali na ba laboratoires na bango oyo esalaka ke bakela. Kokela na bango ezwi bango mpe ntango mpo ete bakoka kokela. Ndakisa, telefone. Na ba annees 90, Kozala na telephone ezalaki pasi. Mais mingi mingi ezalaki batu bazosala mingi na ba presidence bazalaki na ba telephone oyo ya ba boule telephone. Ba fil pe ya telephone na kala na oyeba te baza kotekama kutu mua ebele parce que ezalaki na ba na ba cabine na yango na ba centre ville. Mais kolala na kolamuka science creation ete na mundele eza ko evoluer. Mais biso bayindo tokoti te na kati ya science wana. Totangi na biso ba classe yango ya ba mindele totangi mais tokoki te kosala ndenge bango bazali kosala. Soki olingi obanda kosala yo moyindo eke ba remarquer yo kaka na Congo awa ke mutu moko abimi asali eloko moko songolo il faut bazua yo Baye ba financer nanu libota na yo mbongo lokola pe mabota na biso eza nango ya kozanga bakozala na facilite bayoki ke mwana azokende poto nde mundele akozua ye ake na yo kuna ake na ye kuna oyo yo okosala kuna awa moyen toyeba ke osalaki eza te parce que tango biloko yango ekoya awa ekoya na kombo na bango moyen biso toyeba ke ndeko na biso bazuaki nde ye moto ayuti kokela to akeli eloko oyo eza te. Sikoyo soki na kati na biso moyindo moko atomboli elongi mpo na aloba ete te biso biso mpe il faut tobanda kokela, kaka biso moko ba ndeko na ye kaka bayindo nde to attaquer ye to to qualifier ye na ndenge to qualifiaka. Donc epai na biso mpo na ozala mayele il faut otanga na ecole ya mindele. Mais ba yango mpe batangi na ecole yango ya mindele. Lelo tovandi 5 to 6 siècle ya colonisation, eloko pe ya malonga basali eza te. Mais soki tokeyi meme epai ba ndeko na biso ba etudiants, toza ko remarquer ete na niveau ya koloba makota ya ba mindele to ba français, ba anglais baza makasi. Mais soki oke na bango esika kokela, mais bango moko kaka bakoloba na biso ete Mundele aza ndoki. Tokoki na biso kosala nionso moyen tokoka na mundele eza te. Nzoka azobosana mutu oyo ozalaka na yango mundele pe aza na yango, makanisi yo ozalaka na yango mundele pe aza na yango, maboko yo ozalaka na yango mundele pe aza na yango. Kutu biso toleki bango parce que richesse oyo eza awa epa na bango eza te. Mais oyoka mutu azoloba toza na richesse mais Nzambe apesa biso mayele yango te, apesa mundele. Yango omoni biso tokotikala kaka kozala na nse pona mindele baya kozwa ba biloko na biso bakende nango. Mais c'est impossible. Yo tata osombi ndako, osombi television no na kati ya ndako, mwana ayeba kofungola yango te. C'est impossible. Parce que ezalaka wana mosusu telephone, telephone na yo kutu oyo Osombi obombi, mosusu mokolo mosusu mwana ake kozwa yango esika yo obombaki, mpe abandi kofinafina yango, ayebi yango kutu yo mosusu koleka yo moko moboti, yo kutu oyebi. Mais soki tozo vivre ba realites wana na ba ndaku na biso, est ce que epa na biso pena bayindo tokozala confiant que diamant ti ezala nango awa ba koko na biso bayebaka tina nango te, coltan ti ezala nango awa ba koko na biso bayebaka tina nango te, il faut mundele awuta mosika nde akolakisa tina na yango. Eza lokuta. Donc na yango soki tolingi to avancer il faut to raisonner nanu bomoi na biso. Yo osombi television, osombi plasma otie na ndaku, yo moko mutu osombi ozo fungola yango mais mwana kaka ndenge azo mona ndenge ofungolaka sima mikolo mwana abandi kofungola yango akoti kutu na ba option mosusu oyo yo tata nanu okota te après abandi kolakisa yo yango. Difficilement il faut to comprendre ete mokili oyo biso tozali, mabele oyo ya Afrika, mindele nde baye ko decouvrir yango. Lokola mindele bayaki ko decouvrir yango, ba oyo bazalaki na kati ya mabele yango bayebaki mabele wana mpe balakisaki yango mindele oyo bayaki ko decouvrir yango. Parce que ti tolobaka Yehokawa a decouvraka la bougie du fleuve Congo, mais il faut directement toyeba ete Yehokawa soki a decouvraka yango ezalaki mpo na bango mindele. Donc ba oyo ba oyo bazalaki wana bayebaki mabele wana mpe bango nde batambwisaka Yehokawa mpo na kolakisa mabele yango ndenge yango ezali. Mais sima ya ba mbula ya colonisation nde histoire moko boye ekokota mpo na koloba ete bayindo bayebaka bayebaka embouchure te, nde bakosi kosi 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 biso. Donc kofanda Ya biso bayindo lelo nde lokuta wana. Sikoyo lokuta moko ya grave oyo esali ke biso bayindo lelo tozala meme ba inconscient oyo lelo ndakisa ndeti ba pesi yo kasa bayebisi yo na kati ya kasa wana science eleko ya mosala moyindo azui yango ayanoli te mais moyindo aza na posa mboka esala nini? Ebonga. Aza na posa president asala nini? Asala. Mais bapesi yo mokanda oyo ezolakisa ke eleko ya misala au lieu oya koluka oya sikoyo tokokota ndenge nini na eleko yango oyo religion africain epesi mais ozozela l'etat asala. Ezala totamboli na monde entier, ezala tokoti bisika nionso oyo tokotambola na ba mboka nionso oyo eza developper, Esika moko te tokoya kokuta president moko asala telephone. Esika moko te tokoya kokuta president moko asala micro. Esika moko te tokoya kokuta president moko asala ampoule. Mais peuple nde mutu esalaka. Mais peuple oyo esalaka eza peuple oyo eza conscient. Eza peuple oyo akendaka kosambela sambela te ndeti biso awa. Eza peuple eza conscient nde bango nde bakotaka na musala soki basali nde l'etat akoya ko financer sikoyo musala oyo yo osali mais biso awa le contraire meme soki ozo tambola kaka omoni nde ba ndeko na biso kaka ba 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 cordonnier asali sapatu mais vaut mieux kosomba sapatu ba chinois c'est inconscient et pourtant soki tosombeli meme cordonnier wana sapatu Batu mingi bakosomba sapatu na ye, ako changer musala, akokolisa musala na ye. Lobi akosala sapatu ya malamu pe asali societe na yango. Sikoyo nini oyo esalaka biso bongo? Nde ntina penza ya masolo ya lelo. Nde ntina penza ya masolo ya lelo. Parce que soki tosololi nde boko comprendre efufama. Omoni parce que bino bokanisaka biso toza comme eglise moko boye esambelaka te mboka ebongaka na losambo te mboka ebongaka na misala eza na mboka moko te na monde okoloba na nga ebonga pona kosambela meme bango moko Jerusalem esika Yesu awuta Ti lelo guerre oyo ebima ebimaka kuna entre ba palestiniens na ba arabes ezalaka pona mabele po ete baye balukaka koyeba mutu na mutu alukaka a maitrise azwa mabele na ye parce que bayebi tina nde ya mabele mais biso toyebi tina ya mabele te toyebi tina ya mokili te mais tozelaka lola masolo ya lola ba colonisateurs nde bayaka na yango Masolo ya satan ba colonisateur nde bayaka na yango nde ekoma ko embrouiller biso na mitu omona mpesi ndoki omona kintekwa ndoki omona liyanzi ndoki omona oyo nionso okomona ndoki meme kaka na kati ya ndaku na yo soki ndeko awuti poto awuti mboka aye eke ebandaki mokolo wana papa alongwe musala Ndeko wana ye moto aye kosala papa alongwa musala. Soki okeyi na sango epai ya pasteur eke ozui visa ya kokende poto pasteur abengi yango mapamboli mais soki okeyi na sango epai ya pasteur oyebisi bango ete ngai nazo kende na mboka na biso pasteur abengi yango bilakeli. Yango biso nionso tobundaka tokende na ba mboka oyo eza developper, tokimaka ba mboka na biso oyo towuta. Parce que kuna ba zamba ezali, kuna musique eza te, kuna ba concert eza te, kuna ba film eza te, courant eza te, eloko eza te. Est ce que mokili ekelama na courant? To courant nde baye kokela yango sima epai ya moto? Mokili ekelama na na micro? To micro nde baye kokela yango epai ya moto? Mokili ekelama na te na te na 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 telephone? To mutu nde mutu akeli telephone? Mais ya boya kokela nde esika secret oyo mundele abomela biso nde yango mokila molimo na biso bayindo Ezo sala sikoyo kaka kati na biso moko bayindo pona kokende kolamusa sikoyo biso kolobi ete pona bosala il faut bozonga boye mais eloko ekangaka biso eza nini? Eloko ekangaka biso ezali Nzambe aza na mwana ne kaka moko mwana wana nde kombo na ye Yesu abotami na zemi ezanga tata nde sikoyo tango yo okomona ndeko na yo moyindo Azo beta yo lisolo pona kolamusa kolamuka makanisi ya bayindo ozo tala ye mutu atambolaka kaka ye mutu alekaka kaka nzambe nini yango akoki ko inspire ye nzambe nini nde yango makanisi wana ezo sala ke meme Meme ba misusu tango azui kasa atali oh gene oyo nayebi ye. Omoni? Donc atali nanu te ke Nzambe akosala kati na ye comme akosala kati na biso ya biso nionso nde tofandi awa. Nde yango moto ezotungisa makanisi na biso, nde epesi biso retard oyo nionso tozali na yango vis-à-vis na etumba oyo tozali na yango, vis-à-vis ya pasi oyo tozali na yango. Lisolo ya ndoki, lisolo ya Satan, lisolo ya zemi ezanga tata, ba ndeko na nga, ezalaka te. Ekotikala mpe kozala nango te, kosalama nango te. Ata ko obeti makanisi na yo, oluki obongisa yango, oluka Bible, ekotikala kosalama te mpe kozala te. Parce que yo moko o vivaka effet yango. Sikoyo mundele tango aye na colonisation awa, parce que colonisation mutu ekomisi biso bongo. Sango na biso ya bolamu lelo ekomi ya sika parce que ba colons bayaka ko coloniser biso. Tango babeti masolo na bango, tolongwe na mikili na biso toke na mikili na bango. Lokola tokenda na mikili na bango, yango tokoma kokanisa bango, kolota bango, kolia bango. Mais nzoka mokili na biso totikaki yango kaka awa. Eza na mutu moko te alali aloti mundele, mundele aye apesi ye mbongo to asungi ye na likambo moko aza te mais tolalaka okolota koko na yo oloki tata na yo oloti ye mususu Ndeko na yo kaka okofandaka na ye pene. Olamuki na tongo, tango mosusu ndeko yango pe aye, osololi na ye. Wana toza na ba experience na yango. Mais oyo ya makambo mosusu ya ba mindele toza na experience na yango te. Donc elingi oloba nini? Religion moko eyaka nde awa na Afrique. Mais eloko oyo esalaka te religion yango eya, ezalaki mpo ete mpasi moko ezalaki epai na bango, bazoluka mabele ya kofanda, nde baye ko decouvrir awa, ba etudier biso, bamoni te toza lie na spiritualite na biso, nde bazongi kuna bake koloba na bango mpo na tokota epai na bango tobotola mabele, nde tomema spiritualite na biso, mais ebima ndeti ya bango ezali luxe. Yango ba colora wana nionso basala wana nde tango tolongoli makanisi na biso na spiritualite na biso topesi makanisi na biso na spiritualite ya ba mindele nde kobunga ya biso bayindo nde yango wana. Yango ba valeur na biso nionso oyo Nzambe atindelaka biso tobotamelaka yango ezalaka kaka botoki. Meme mwana soki abandi kobota abotami eke abandi kokola eke mwana na azali nzunzu mwana na kaka azali nzunzu bobengi ye ndoki bokende pa pasteur donc d'après bayindo on dirait eh, mokili moko ya molimo ezalaka ya bandoki na mokili moko ya molimo ya Nzambe donc Nzambe afandi nde na lola Ba ndoki nde bafandi na lufelo. Nde ba ndoki bazowuta kuna bazoya kobota kobotama na mokili na mokili ya mosuni to ba misusu baoya kobangisaka biso na ba butu pona tokimaka mokili wana tokendaka sikoyo na lola esika Nzambe azali yango tokendaka ba eglise nde tokota na makanisi wana. Mais ba ndeko na nga soki tolobaka bolamu eza epai ya Nzambe, soki tolobaka ordre eza epai ya Nzambe, soki tolobaka Nzambe alingaka desordre te, mais tango tokanisaka bongo tozaka Nzambe na esika nini? C'est que vrai desordre eutaka epai na epai na ye. Comment expliquer faut asalela biso Satan? Eza masolo mundele abetela biso. Donc eza lokola ndoto to bongo masano oyo na bomwana tosalaka. Parce na bomwana ezalaka tango mosusu ozo sakana na ndeko bino na bino bana botongi ndako ya mabele. Mais soki poko ekoki, bokolala na ndako yango te, bokoki kolala na ndako oyo tata na mama atongi. Sikoyo ndako wana ya mabele oyo totongaka eza nango kaka ba ba jeux, masano. Nde masano wana yango mindele bayela biso te mokili moko boye ya molimo. Satana moko boye. Yango esali ke de generation ya generation bato bazokufa, kokufa, kokufa. Eza na mutu moko te aloba ete akenda lola, amona Satan, asala boye. Aza te. Nde biso tomonaki ete bolamu oyo biso toza na yango, soki totiki kaka bayindo bongo, eza mwa mpasi. Mais tosangisa ba moyens na biso, tobengisa ba ndeko baya, tosolola na bango. Parce que toyebi te ntina nini Nzambe atindelaka biso ba mibikisi. Ntina nini Nzambe atindelaka biso balongo? Ezalaka mpo na nini? Est-ce que ezalaka mpo na baya kosala miracle? To ezalaka mpo na balongolaka biso nde na mpasi oyo tozali na yango? Nde ntina wana yango tobengisaki bandeko. Est-ce que Mfumu Kimbangu ayaka mpo na kolongola biso na mpasi to kosala nde miracle? Est-ce que miracle ekolongola bato na mpasi? Nabanzi nandimi te. Mais mosala nde ekolongola bato na mpasi. Donc soki babikisi bayaka, bayelaka biso solution ya koyeba ntina ya mokili. Parce que bayebi soki oyebi kaka ntina ya mokili, okoyeba kolongwa na mpasi oyo yo moko ozali na yango. Nde ntina bamibikisi bayaka. Nde ntina yango Jesus ayaka mpo na mindele. Nde ntina yango Buddha ayaka mpo na bango. Nde ntina yango Mahomet ayaka mpo na ba Arabes. Yango esali ke koya ya Jesus tango azongi sima ba mbula, ba se reconcilier, bafandi, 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 bazongisi confiance na moto oyo batindaki, nde yango Europe emati. Ndenge moko Buddha, tango aye ba negliger ye, sima kofanda, kofanda, kofanda na ba Chinois, bazongisi reconciliation na mobikisi na bango, bayebi sikoyo ntina ye ayelaki, nde esali ke Chine emati. Ndenge moko su na meme Inde kaka oyo Inde bomona Inde baza na spiritualite na bango, baza na bonzambe na bango. Inde kala tozali koloba ete na ba annee 80 Mobutu asambelaka na Inde, akendaka Inde, donc synonyme ya kisi. Donc Mobutu lokola akendaka Inde seke aza na kisi. Mais lelo Inde akomi kosala na mutuka kombo Tata. Donc mutuka oyo komona ba bus wana Tata ewutaka Inde. Sikoyo Inde wana tomataka pe mituka wana ya Tata. Sikoyo ndenge tomata na kati eza kisi to eza technologie? Sikoyo bakomi na niveau nini pona basala mutuka wana? Est ce que ba Indiens ndenge tomonaka bango pe na ba maison na bango awa basambelaka Yesu? Ba chinois baza pe na ba maison awa basambelaka yesu na ba chinois kutu meme dimanche boutique na bango efungwama mais biso balobi nzambe nde apemaka mokolo wana tala niveau ya kokita ya bayini yango bandeko na ngai esengeli toyeba Mfumu Kimbangu ayaki awa na Afrique mingi mpenza na Congo mpo na kolongola biso na mpasi oyo tozalaki na yango. Mpasi yango ezalaki nini? Mundele abotola biso mabele, ekoma ya ye, akomisa biso ba inaptes, alongola conscience na biso, moyen toyeba kozala na biso na mokili eza te. Moyen toyeba tina oyo Nzambe atindeli biso na mokili eza te, tokota mingi na makanisi mingi ya kimundele, nde yango pasi oyo Mfumu Kimbangu na balongo banso, parce que baza ebele oyo bayela etumba oyo bango bayela tina ndenge bakufela ata ba liwa ya pasi wana, parce que baye oyo bango bayelaki Conscience na bango ezalaki ya kolamuka te. Basosolaki te ntina bango bayelaki. Mingi ya ba misusu balandaka kaka ba miracles wana mais ba comprenaka te sens ya ba miracles oyo bandeko wana basalaki. Sikoyo eloko nini ezo niokola biso bayindo? Eloko ezo niokola biso bayindo ezali kaka mutuka. Yo oza na posa Oyekola motuka to oyeba kokumba motuka. Nabanzi ya malamu ezalaka soki oza na posa oyekola kokumba motuka ezali il faut oyeba yango. Il faut okende epai ya bato oyo babongisaka motuka to bakumbaka motuka balakisa yo ndenge ya kokumba nini? Motuka. Mais soki yo moko okoti place wana olobi ke ezalaka nango facile nakomema yango, suka nango ezalaka accident. Nabanzi ezali bongo na realite physique boye. Soki oke kaka na mutu teti okumba mutuka suka nango ekozala nini? Accident. Mundele tango aye alongoli sikoyo biso makanisi na biso na mokili amemi makanisi na biso na mokili wana oyo tolobaka mokili ya molimo tolobaka ba lola wana na ba lufelu. Na ndenge kobangaka bangaka makanisi na biso esuka wana, amema biso place wana. Parce que ayebaki ke soki amemi nga bayindo na mokili wana ya ndoto, mokili oyo bayindo babandaki kokela, oyo babandaki kosala donc bisalelo, ndakisa neti ba diamant, ba or, mabele, ba nzete, bibwele, bango bako recuperer yango ekokoma ya bango. Yango esalaka ke tango biso bayindo tokoti na kati ya bozoba wana, tokoti na kati ya spiritualite wana, nde yango esali ke sima ya 19 siècle mindele abandi kokela. Parce que lokola asalaka liboso nanu ndenge akokela asalaka nini? Aye epa ba forgeron na biso. Soki balobi ba forgeron eza na français mais aye epa ba genie na biso ba savant na biso. Parce que tango wana ba savant bazalaki. Bokanisa te kokela ebandi lelo. Congo ba koko na biso bakela yango. Biloko ebele mabende mingi ba koko na biso basala yango. Meme idulu oyo babengi bague. Bague wana omona ba koko bazali kobalisa soki babalisi muasi na mobali bakopesa elembo ya bague wana. Sikoyo bague wana soki otali yango ezali aluminium. Ba koko basala yango parce que kokomisa yango ndenge ekomaka bongo seke bazwaka mabanga batumbaka po ekoma bongo seke bayebaka ko transformer matière premier na produit fini. Bazalaki dejà na matière wana nde tango mindele baye balukaki batu wana yango omoni tango mundele aye sima ya ba mbula bakomi koloba ke vente d'esclaves donc koteka biso bayindo. Batu oyo batekaka ezalaka ba yuma te, batu balemba te, bazuaka nde ba oyo bazalaka na mayele ya mokili na biso nde batekaka bango bakendaka sima ya ba noir ba koko na biso wana tango bakeyi nde sima mundele akoya sikoyo kosala commerce to trafic ya ya ba cacao na ba nini donc aye kozua ba matière oyo ba ndeko wana bazali kosala amemeli bango kuna nde sima nde tokomi koyoka mundele akeli eloko boye mundele asali eloko boye mundele asali eloko boye bato oyo basalaki ezali ba koko na biso bamemaka bango esclave kuna nde bakendaki kosala biloko kuna yango eyaki awa mais yambo mundele amona Afrique Mundele azalaki na eloko te ya koloba ke akelaki. Soki botangaka, bosalaka ba recherches bosala yango. Mundele developpement na ye to creation na ye ezui donc emati makasi na tango kaka ba decouvrir Afrique. Sima ba mbula nde mindele developpement emati. Donc tango basali ba vente ya esclaves, bato oyo batekamaki nde bato ya mayele na biso. Eza neti lelo ba etudiants oyo ba distinguaka bango wana nde bapesaka bango ba bourse bakende kotanga na poto. Bakozwa zoba te akende kotanga na poto, bakozwa moto ya mayele nde akotanga na poto. Sikoyo soki akomi kuna asali biloko kuna, akotikali kaka kuna. Esclave dejà esclavagisme esi echangea forme lokola batia ba droit de l'homme na bango donc tokoma kokende kosala misala kuna biso moko batie biso ba tombola mwa ebele soki obeti jeu wana ozui okeyi okomi kokoma esclave na bango kuna sans que yo moko okoka koyeba mais kala ezalaki avec force baokanga biso baokende na biso donc ba ndeko na nga Lokola okokende kotuna moto oyo ayebi kokumba motuka alakisa yo motuka, nsima ya bambula to basanza nde moto wana alakisi yo obandi koyeba motuka, elingi koloba ete mokili oyo toye mpo na tofanda malamu na mokili oyo, il faut toyekola nini? Mokili yango. Soki toyekoli mokili yango te, nde tokomona mokili pasi oyo tozomona. Donc soki tozomona pasi oyo parce que totangi mokili te, toyekoli yango te. Soki balobi toyekola mokili, okobanda nanu komiyekola yo moko. Ete biso pena bayindo toyebaka bien que ndenge toza na nzoto boye eza ensemble ya ba matières? Est ce que toyebaka yango? Ensemble ya matières. Okoki koyeba mais okoka komanyola yango te. Balobi na biso ete mutu soki akufi aza ko se decomposer. Ko se decomposer. Ba mosusu bakokanisa yango eza nde verbe composer. Parce que eza français. Mais soki balobi ko decomposer, elingi koloba ke eteni na eteni ya nzoto na yo ezozonga na eteni na yango. Elingi koloba ke loboko epoli, ezongi mabele. Mais soki otali na kati ya mutu soki a se decomposer to apoli okomona mabele yango eza different ezolakisa ke linzaka ezalaki mabele mosusu, lisu ezalaki mabele mosusu, suki ezalaki mabele mosusu, litoyi ezalaki mabele mosusu. Nde yango babengi ba cellules tango basangisi yango nde esali mutu. Ndenge moko na nzete, ndenge moko na nyama. Mais Tata Mokeli ntango azokela mokili, eloko ya liboso Tata Mokeli akelaka ezalaka mabele. Mabele. Omoni ba ndeko na nga, toliaka ngai ngai. Toliaka ngai ngai. Ezalaka ngai makasi. Soki olie ndunda, ndunda ezalaka ngai te. Soki olie madesu, madesu na ngai te. Donc eloko na eloko ndenge Nzambe akeli yango, eza pe na gout na yango. Mais eloko wana meme kaka madesu pona ekota balonaki yango na nini? Na mabele. Ce que mabele eza na ba matières ebele oyo ezo pesa gout na eloko yo oloni. Parce que ngai ngai oloni yango na mabele soki ozui yango moko mabele otie na munoko okoyoka yango ngai te mais soki ozui makasa ya ngai olie oyoki yango ngai. Donc elingi oloba ke misisa wana oyo ekotaki na se ya mabele eloko misisa eyesaki ngai ngai ezalaki ngai oyo azuaki na se ya mabele nde tango amatisi na makasa nde oyo sentir sikoyo gout ya ngai wana oyo misisa alie na se ya mabele. Ndenge moko na madesu, ndenge moko na biloko nyonso. Ndenge moko mpe na ndenge tokolaka, miso oyo ya biso soki ezo consommer te biloko oyo Nzambe asala mpo na esalaka, ekolisaka yango, nde yango ezalaka okomi na ba ba 20 ans obandi kobela yango, miso ebandi kobela yo. Maladi mingi tozobela lelo eza consequence ya kolia mais lokola na aile spirituelle to colonisation bayebi kaka ke nionso eza Nzambe, nionso eza boye nde baomema biso na kindoki eza consequence ya kolia parce que tata mokeli tango akeli mokili tellement tata mokili aza na nguya oyo ye aza na yango a prevenaki nionso donc ayebaki nini nzoto ya mosuni pona esala evolution donc pona ba cellules ya nzoto nayo esala evolution il fait e consomaka biloko oyo eza na matière oyo oyo ye akelaki mosuni wana to eteni wana donc soki toliaka ngayi ngayi a jouaka role na kati ya nzoto na biso meme misili a jouaka role na kati ya nzoto na biso meme dongo dongo a jouaka role na kati ya Nzoto na biso nde yango esalaka lokola ozo lia ndenge wana ozo lia malamu okozala pe na sante ya ya malamu. Tango colonisation ekoti toyini biso moko kolia biloko oyo ebalani na climat na biso ebalani na ba nzoto na biso tobandi kolia sikoyo biloko oyo ebalani na bango mindele ya ba colonisateurs parce que koloba te ke litoyi yo oza nango ekokani na litoyi ya mundele ingeta litoyi na yo ekokani na ya mundele ekokani pe na na taba Nandimi te. Ekokani pe na likasu to na nini? Te, litoyi na yo eza ya yo. Matière oyo ekotaki na litoyi na yo eza different na oyo ekotaki epa mundele. Mais kotala yango boye ozo mona yango litoyi. Moni kotala yango boye omona yango litoyi. Preuve wana eza boye. Coltan oyo esali telephone baye ko decouvrir yango awa. Developpement ya monde ya monde mingi mingi bazui bazui biloko mingi awa. Soki lelo naza na posa ya koluka neti bougie ya mutuka nakokende esika nini? Esika esika basalaka basalaka mosala ya mutuka, esika ba mecanicien baza nde nakokuta bougie ya nini? Ya mutuka. Soki naza na posa nazua boite nakokende wapi? Na bato oyo basalaka nde bakolakisa nga esika boite ezali. Elingi koloba ke soki tomonaka ba richesse ebele awa na Afrique pe precisement na Congo, c'est que tata mokeli pona akela mokili, ba matières oyo ekelaka mokili efandaka awa. Yango omoni tango mindele bakoti na phase na bango ya koyekola mokili, nde balakisi bango Ete ba matières mingi bino bokozua pona kokela kosala mokili na bino ekoma kitoko, il faut bokozua yango na centre ya Afrique. Parce que kuna nde esika Tata Mokeli atondisa ba nini? Ba matières. Donc ndenge bakelaka biso, ba nzoto na biso, ba matières oyo bakelaka ba nzoto na biso ewuta kaka na mabele oyo tozali na yango. Mais lokola mundele aza na mayele mabe akoyinisa nanu biso mabele oyo basali biso ayinisi biso mabele tobandi kozela sikoyo bokonzi wana oyo akosa biso nde ye akobanda koyiba sikoyo nionso oyo biso tokotika lelo oyo mingi ya batu bakoloba ah. Ngunza Manoka, micro wana asimbi eza ya mundele, elamba alati eza ya mundele, oyo azolobela wana nionso makanisi ya mundele, lelo soki alobi totika biloko ya mundele tozosala biloko ya mundele tokosala nini? Te ngai nalobi te totika, mais ngai eloko ngai naloba eza boye, il faut toyeba mokili na biso, tolongola na makanisi na biso ke mokili moko boye ya molimo, lola na lufelo ezalaka, tolongola. Parce que Adam na Eve bazalaka na paradis. Paradis yango ezalaka na lola te. Ezalaka kaka wapi? Esika baliaka soit disant mbuma ezalaka wapi? Awa na mokili. Comment expliquez-vous Nzambe kutu asaleli bango paradis na mokili awa? Mais biso lelo bayobeta biso masolo tozela paradis na lola. Omoni esika sikoyo buzoba na biso ebandeli? Nde wana. Yango ntina oyo Mfumu Kimbangu ayelaki. Mpe bongo balongo banso bayaka te mpo na ba miracle, bayaka mpo na kolamusa biso makanisi toyeba ntina ya mokili na biso, tokota sikoyo na mokili yango. Mpo na tomiyeba ntina oyo ya biso moko. Bandeko na ngai bayindo, mutu soki akufi ezalaka separation ya molimo na mosuni, yango babengi liwa. Mutu abimi akati motema, nzoto tokotika yango na cimetière, akufi. Kobotama ezalaka libala ya molimo na bebe oyo aza na kati ya libumu nde yango moto abotama. Liwa ezalaka molimo wana ezongi. Sikoyo esika oyo towutaka wana na ntina oyo toyelaka nde yango esengeli biso bayindo tokoka koyeba toyaki mpo na nini na mokili oyo, toye kosala nini na mokili oyo. Nde esika oyo mundele ambuya biso nde yango wana. Lelo soki tokokufa mingi eza Nzambe te, eza Nzambe te, eza biso moko. Nakoloba mpo na nini alobi eza Nzambe te. Ti balobaka moto akufi tokoloba te Nzambe moto apesaka ye moto azwaka. E Nzambe ayaka atindaka biso te mpo na azwaka biso. Mais mokili yo ye soki batu oyo bazali na comite ya mokili yo ozali baza ba inconscient bazo banda naye koliesa yo biloko oyo ezali anti yo tozwa tozwa neti ba ba babengaka yango nini biloko balona oyo babwakaka na ba na bilanga oyo nini engrais chimie tozwa kaka neti engrais chimie engrais chimie wana biso tozwaka chance wana ya kokola na papa tozosala bilanga. Papa soki azo bwaka engrais chimie na mabele soki boloni première fois ndunda deuxième fois ndunda troisième fois to quatrième bomona ndunda wana ekobonga lisusu te ebandi kotela soki ebandi kotela omona papa ayebisi bino ke ba engrais tobwaki awa mingi ebebisi nini mabele engrais ekomi ti na niveau ya kobebisa mabele seke mabele pe ekufa seke mabele pe ekufa po soki kutu eloko ezali artificiel ebebisi mabele sikoyo yo oliaki yango na ndunda Ekomemelo nini? Maladi te? Maladi. Lelo ba fibrome, ba, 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 ba myome ezobimela biso wapi? Mais to naza na bakulutu na ngai awa na ba annee 80 ezalaki mpasi mpona omona moto abeli myome na ba annee eh, eh, 90 to 90 ezalaki mpasi omona moto basali moto meme operation. Mais maladi neti lelo ya AVC biso toyeba yango ezali crise cardiaque. Toyebaki yo te bakonzi bakweyaka mingi ba crise cardiaque toyebaki mayele eza ya bakonzi mais lelo oyo ekomi ti epai ya bato kaka ya biso na biso bato ya pasi tokomi kokweya ba crise est ce que tozosala examen de conscience ya koyeba ete biloko oyo bato ya mbongo bazali kolia kala yango babimisela biso mpe na bato ya pasi nde omoni ba maladi ya nini te okende na hopital omona na docteur azoloba no maladi na yo il faut okende kosambela. Donc elingi oloba ke docteur akokoka nde te il faut okende kosala nini? Kosambela. Et pourtant oyo babengi munganga, oyo bakoko babenga nganga buka, il faut ayeba cause ya maladi oyo ye azozua chaque jour, ndenge batu bazokufa chaque jour, cause nango eza wapi? Basala ba recherche ya koyeba cause eza wapi? Ba informer sikoyo ministre ya sante, ministre de sante a informer presidence, nde presidence kuna bazwa ba decision. Donc kobanda lelo eloko boye na mboka na moyen ekota eza te. Kobanda lelo nde yango wana tina ya ba docteur biso tellement toyebi yango te, tozo kufa, toza ko attribuer kokufa na biso, ba nzala na biso epa ba ndoki, epa ba tata mwasi, epa ba noko, epa nde esali ke. Afrique du Sud, ba Sud Africains bazoboma na bandeko na bango moko banani? Bayindo, kaka na kati ya kokabwana wana oyo mundele akotisela biso. Eza grave. Eza grave. Sikoyo, Congo oyo eza mboka ya bilaka. Congo oyo Mfumu Kimbangu ayela. Congo oyo ya Kimpa Vita, balongo ya balongo, ba ngunza ya ba ngunza ba telema na Congo oyo pe ezali mboka ya bilaka. Mais kino lelo ozo yoka mbunda wana? Kino lelo bazo sambela Congo ya bilaka. Congo ba boma Mfumu Kimbangu, Congo ba boma ya Kimpa Vita, Congo ba boma ba balongo ya balongo. Oyo biso moko pe tolobaka soki Congo ebongi Afrique mobimba pe esali nini? Ebongi. Sikoyo toyebaka te ekobongela place nini? Bokanisaka moto akobongisa Congo il faut awuta likolo asala nini? Akita. Na ba na ndenge kaka tozosolola boye soki conscience wana elamuki nde tokobanda nde kobongisa Congo. Parce que il faut toyekola mosala yango omoni Mfumu Kimbangu na ba prophetie aloba prophetie moko ya le 10 septembre Mfumu Kimbangu aloba boye tango moyindo akomiyeba Akosala bingunduka oyo ekokamwisa mokili. Zwa kaka esika wana, ntango moyindo akomiyeba. Donc, atie mot moko ya komiyeba. Elingi koloba ke tii lelo bayindo nanu bakomiyebi te. Donc, nanu omiyebi te. Lokola nanu omiyebi te, nde Mfumu Kimbangu alobaki mokolo yo okomiyeba, nde okosala maye oyo ekokamwisa mokili. Nzoka koyeba eza mayele. Koyeba wana eza mayele. Donc tango moyindo akozwa mayele nde akosala maye oyo ekokamwisa mokili mobimba. Nde na kati na yango nde yango atiaki atie bilaka ya koloba ete yambo bokonzi moko ya nguya eya, eza na longi moko akoya mpo na atangisa bayindo. Mpo ete soki longi wana aye te, moyen mpe bokonzi ya nguya wana eya eza te. Bayindo baza na mposa ya connaissance. Pona ba se developper. Ba ndeko na nga, meme histoire boyokaka Nzambe alobaka nzete zala, nyama zala, nionso wana eza lokuta. Nzambe babengaka ye Dieu createur. Donc soki balobi Dieu createur elingi koloba ke Nzambe mosali. Omoni? Elingi koloba ke asalaka. Dieu createur, elingi koloba ke Nzambe asalaka. Lokola Nzambe asalaka, lokola tozalaka ntango nyonso elilingi ya Nzambe, elingi koloba ke biso mpe mpo na to developper mboka na biso, il faut tosala nini? Il faut tosala. Mais mpo na tosala, esengeli balakisa biso sikoyo mokili yango. Soki toyebi mokili, nde tokosala. Mais soki toyebi mokili te, tokosala te. Yango esengeli tokoka koyeba ete meme toliaka ngaingai, na sa mabele ngaingai ezali. Meme soki toliaka sukali, na sa mabele sukali ezali. Meme mungwa, na sa mabele mungwa ezali. Ku nionso esalaka tolia, meme manga, ku nango wana ewutaka na mabele. Parce que preuve en est que ete ebotaka dans l'espace te, mais misisa nango ekitaka kaka na nini? Na mabele. Donc toyeba ke misisa na bango alukaka bilei wana oyo esalaka manga esala nini? Ebota. Gout wana tozo yoka ewuti na mabele. Mais soki otimoli na misisa pene ya nzete ya manga okotikala jamais komona gout ya manga na mabele wana soki olie okoka ku kolia yango te. Parce que eza brut. Eza brut. Okolia yango te. Avant olia yango il faut e se transformer. Ndenge moko kaka na ndunda okolia yango na mobesu boye te. Il faut transformer yango, yango tolekisaka yango na moto, moto elandi yango nde olia yango. Ndunda wana kaka pona ekola, il faut pe moyi esala nini? Ebeta yango pona ekola. Manga wana pona ekola, il faut moyi ebeta yango. Yo pe pona olia yango, il faut moyi na mbula ebeta etela. Biloko pe okokolia, il faut elekela kaka na moto pona yo osala nini? Olia. Elingi koloba ke moto eza très capital bayindo bayeba valeur pe tina ya moto parce que moto yango mutu e transformer mokili oyo tozali na yango lelo. Mais na koganga ndenge wana okosala eloko te. Sikoyo toye tata mokeli Mfumu Kimbangu na balongo batindi sikoyo ba ngunza na boyebi wana. Ya kolakisa bato moto motina na yango eza boye. Omoni mabele oyo soki otumbi yango ekomaka boye. Omoni eloko boye soki otumbi yango ekomaka boye. Mais yambo tobanda wana il faut topesaka. reconnaissance nanu ya baye oyo bakufela biso liboso, parce que sans reconnaissance moyen mpe baya ko inspirer biso eza te. Yango tobandeli na religion. Parce que ba chinois pona bakela bazalaki ba reconnaitaki Bouddha, ba reconnaitre ecriture na bango, bandimi bokoko na bango, lelo soki otali eloko nionso chinois asali eza na ecriture na bango oyo eza signe ya koloba ete bango nde basali yango. Meme soki okeyi na niveau ya epa ba arabe, ba loso na bango na biloko na bango omona ecriture na bango esali nini? Eza na kati. Arabe aza fier ya koloba kombo na ye, arabe aza fier ya kobeta tolo na kombo na ye, chinois aza fier ya koloba kombo na ye, mundele aza fier ya koloba kombo na ye, mais soki oke epai ya moyindo otuni yo kombo nani? Jean. Soki olobi yango te, ye moko azongisi ya mboka. Omoni? Donc wana nde ya mboka. Donc obandi nde koyina nanu ya yo moko, bongo sikoyo soki osali eloko na yo okopesa yango kombo? Yango omona kutu bana kutu ozo bota okende koluka te nako pesa ye kombo merdi na sangisi merci na die merdi parce que pona esonne kaka bien pona batu bayeba mais kombo nayo nanu esonnaka bien parce que ba koko ba pesaka ba kombo na tina meme toyoka kombo meme mapasi meme toyoki kombo meme eh futila eza na tina parce que Ba koko bazala kopesa kombo na tina. Bakotala un mususu na kati ya libota wana babandi kokufela bana. Soki mwana abotami akufi, soki abotami akufi, soki abotami akufi. Bakeyi bake kosalisa. Tango basalisi mwana wana oyo basalisaki tango aye, aye kaka na bilembo oyo bazali komona na oyo nionso bakufaki. Nde bapesi kombo ya Futila, seke basali nini? Bafuti ye. Parce que bakoko bayebaki mabombami nini spirituellement oyo efandi na kati ya kombo. Mais biso tokopesa kombo, opesi mwana kombo Claude. Mokolo nazwaka dictionnaire, natali kombo Claude, namoni bakomi Claude elingi koloba infirme, elingi koloba koka. Sikoyo natali bato ebele ba kombo na bango eza ba nani? Ba Claude. Seke baza ba nani? Ba koka. Sikoyo amiyebi te. Parce que avant opesa mwana kombo to omipesa kombo, il faut oyeba nani kombo yango elingi koloba nini. Parce que kombo ezalaka appartenance mobimba na monde spirituel. Oyo bokopesa mwana yango ye akozala lobi. Soki opesi ye kombo ya. Lelo biso toza na ba kuluna mingi. Lelo biso tozali na ba na na bato oyo bazo mela mela ba masanga mingi. Eza pona ba kombo. C'est clair. Eza kaka pona ba kombo topesa pesa bana. Nde ebandi ko inciter bana na ba desordre wana. Lelo kindumba eza mingi. Lelo ba jeunes meme lelo oyo tobengisi na na logique na masolo ya boye il faut biso na biso ba jeunes tosala nini? Tozala parce que masolo nde boye elongisa conscience ya ba jeunes. Nga nao nao vivre miracle moko boye na meme na boite awa nao yeba kala na ba annee 80 ezalaki pona osimba ata 100 francs ezalaki problème pona okende oyekola musala toza na ba maitre na biso baza awa ezalaki heure wana kala ba maitre bayekola musala il faut ko mosusu papa amema yo apesa meme ntaba epai ya epai ya ya maitre pona alakisa yo musala mais lelo oyo ba jeune miracle moko ezo salama ba jeune bango moko akomi kumba moto lobi kuna akomi kumba ketch bazo simba ba mbongo mingi mais soki tala sikoyo ba jeune wana bazo simba ba mbongo lelo Misala nini baosala na soki kaka azui mbongo ake komela nini supu na tolo soki azui kaka mbongo akomela nini mais azole aosenga leta asala nini abongisa omoni sikoyo jeune wana meme soki azui invitation na biso akoloba nini Tala vie oyo oyo yume liyangi ya pamba oloba na biso nini? Parce que mutu ne deja esali nini esi ebebi. Omoni? Donc azo raisonner kaka soki akuli lelo azui 15.000 francs, aluki mwa ntshana moko, basali oyo bakosala, kala biso toyebaki soki o sente, okolala na ndaku te. Yo sente, o sente. Ah! Famille mobimba il faut bafanda, mwana na biso asali nini? Nde lelo mwa moto aloba, ah, petit wana akomi na bord. A trouver yango mpe nini? Ah! Tala niveau tokomi. Eza milimo oyo tozobelela chaque jour. Yango nde eza ko inciter sikoyo desordre oyo tozomona. Parce que na tango ba koko na biso mwana mwasi il faut azala na kitambala na liputa tango azo leka na yo moko kaka mobali pona obenga mwana mwasi na kitambala meme lelo oyo soki omoni jeune fille bien habille na pagne to liputa azo lekana oza na doute pona obenga ye mais alata kaka ba mini ya mindele. Mbwa kaka. Omoni, donc directement elekisa bino ke culture ya bino eza respect, mais ya bato mosusu eza nini? Eza impolitesse. Donc eza clair mpona kocomprendre bokoko na biso na ya kimundele. Sikoyo il faut biso so banguna tosala makasi ya kolamusa ba jeunes wana makanisi ete na mbongo yo ozosala okosalela yango mpe compagnie, parce que na tango na bino boza na chance ya kozwa ba mbongo wana, na tango oyo ya ba kulutu na biso chance wana ezalaka te. Mituka lelo ekomi eloko pamba, kala ezalaki eza pasi pona ozala bamona mutuka na porte na bino etelemi, il faut bato baya kotonda bazalaka ya yaya ya mutuka. Mais lelo omona jeune awuti na caisse soki mpe wapi aye na na porte na bango aosala yango mpe fier, mais aokoka ko beneficier temps wana te oyo bapesi bango mpo na lobi mpe asala societe na ye. Akoloba nini? Bandoki baza bakoko, baza bakoko ku basali mpo osomba motuka wana, mais yo moko okobebisa wana masanga. Ndoki eza nani? Oyo akokotisa masanga wana ndoki eza nani? Oyo akomema ba distraction ba miziki wana, parce que soki okei meme na Dubai, okomi na Dubai, bandeko na ngai, masanga ya makasi neti alcool etekamaka te, etekamaka te kuna. Jamais jeune fille, jeune fille ya arabe abala to alinga africain ya noir. Soki bamoni jeune fille wana, bakolapide ye. Mais biso awa, nazwi mwa petit na nga aza mondele, yo wana mpe jeune fille alobi ke depuis bamindele mo bayaki kuna bazoluka basi, nga nakei nanga kuna, donc likolo bien, donc tozango lokumu. Mpo na nini? Kozanga kaka bonzambe, spiritualite. Bokonzi na biso bayindo bazo manipuler yango epai ya mondele sans que tokoka koyeba yango. Esengeli na biso bayindo toyeba nanu molimo na mosuni na politiki na science etambolaka ndenge nini, parce que eloko ezoboma biso nde yango wana. Mindele bazali na Vatican na bango oyo esimbi spiritualite na bango. Ba autorites nionso ya Europe bakendaka vis-à-vis to pene ya pape pona ba se ressourcer to bayeba projective na bango na molimo Europe ya lobi ekozala ndenge nini. Yango bazokamba ba mboka na bango. Yango omona basali ye mosusu projet ya Europe 2030, Europe 2050. Ok pa ba chinois baza na bouddhisme na bango, ok pa ba arabe baza na pe na oyo ya bango, oyo ba spiritualite, ba oyo baza très spirituel baza ko inspire bango. Mais soki oye epayi na biso eza te, omona kaka ba pasteur kuna, bon mateya na bango pe ezalaka kaka mapamboli, kindoki, idee yango mutu etambolaka. Soki omoni olali na butu oloti mwa eloko moko oke kuna mari de nuit, donc tolotaka kaka ba ndoto ya mabe, donc moyen olota ndoto po osala te eloko moko eza te, ozala kaka mwana asali diarrhee, donc biso tosalaka kaka ba maladi, mais bato mosusu bazosala biloko ezokamwisa. Sikoyo tango sikoyo epesameli biso mpo ete tokomi na eleko ya misala. Tokomi na eleko ya misala ndenge nini? Soki tokei na 1921, Mfumu Kimbangu atelemi, abandi koteya. Ezalaki periode mobimba mpe eleko mobimba. Eleko wana, biso moko bayindo ya epoque wana, bakoko na biso basalaka erreur. Parce que tango bakangi Mfumu Kimbangu, parce asalaka kaka 3 mois. Na 3 mois wana na mouvement asalaka, Nde yango esalaka ete ebangisa mindele. Mindele baluki bakangi ye. Tango mindele bakangi ye, eza na mouvement moko te ya baye nionso bazali koya koluka lobiko epayi na ye, batelemaki mpo na koluka ko proteger sikoyo nani? Mfumu Kimbangu. Donc ti baokanga ye, batiki ye mpe asali nini? Akeyi. Ti aye kosala 30 ans akufi, eza na eza na bayindo moko te batelemaka ke basala marche. Mais mouvement ya Mfumu Kimbangu ezali evenement oyo nanu babetela biso lisolo te. Ti boyokaka ke na Nkamba wana tango Mfumu Kimbangu atelemi asala ba miracles ya kokamwa oyo batu nanu babeta nanu lisolo te bayeba miracle yango ezalaka nini. Omoni? Mais ti akufa 30 ans na asali nanu 30 ans na prison na ndenge azongi na mokili ya molimo. Eza na mutu moko te, eza na president moko te oyo akanisaka Mfumu Kimbangu. Mouvement wana ya 1921 tobosana yango. Toye ti na 59, mouvement wana ya 59 oyo esalaka ke mindele bakima independance, mouvement wana bato bazala komarcher, bazala kobelela kombo ya Mfumu Kimbangu ke mabele eza mabele ya Kimbangu, mundele akimaka. Nde yango esalaka suite nango tango mindele balandeli baye komona ke mutu azo comprendre mua muke sens ya independance oyo eza mutu ya Lumumba donc il faut to eliminer ye parce que totiki ye akolamusa conscience ya ba politiciens oyo bazalaki pene nde ba eliminaka mutu ya Lumumba ba eliminer Kasa-Vubu ba eliminer pe periode wana nionso baye nionso batelemaka oyo bazali koluka kolamusa bayini toleki periode wana tokomi na 71 Mobutu a comprendre Afrique pona e developper, Congo pona e developper il faut tozongela bokoko na biso. Akomaki na esika na lisolo oyo biso lelo tozobetela bino, Mobutu akomaka wana nde alobi retour à l'authenticite. Lokola azalaki na aile politique, il fallait aluka sikoyo aile spirituelle pona esunga ye. Nde esika akenda kokutana na Malula. Esika akutanaki na na Diangienda. Tango ake epayi na bango, tellement mundele esi abebisaki ba Diangienda, Kisolokele, Dialungana na tango oyo bakangaka Mfumu Kimbangu. Ba ndeko na nga, nga posa ezali to tozala ba fanatisme te mais mutu esala. Tozala ba fanatique, tina naloba naza fanatique ya mutu te mais naza na posa conscience ya batu nde elamuka. Mfumu Kimbangu bakangi ye epa mindele bakende na boloko mundele aye azui bana Diangenda, Kisolokele, Dialungana amemi bango na colonie na Boma kuna ake kotangisa bango classe sikoyo bomeka mwa komeka mwa muke ko comprendre papa na bino bakangi ye akoti cachot Kuna na cachot chaque jour azwaka fimbu mais bino bana bake kotangisa bino na classe seke mayele mabe na kati eza te? Seke ezali sikoyo kuna na classe tango batangisaka bana wana batangisa bango nini? Eloko batangisa bango yango eglise oyo basalaka eglise de Jesus Christ par son envoye special Simon Kimbangu. Eglise ya nani? Ya Yesu. Omoni eglise de Jesus Christ. Donc oyo batalisaki bango kuna ezalaki papa na bino asalaki miracle. Mais miracle asalaka na kombo ya nani? Ya Yesu. Yango ntango bakoli bake kosala eglise bakosala yango mpe na kombo ya nani? Eza clair mpona kocomprendre. Sikoyo na kati kuna Liboso eza Yezu. Est ce que penza ba ndeko na nga Mfumu Kimbangu akosala kuna? Ba longo nionso, ba ngunda nionso baleka bakosala kuna? Ba koko na biso bakosala kuna? Mais soki basali kuna bokoloba nani asali? Eza clair pona ko comprendre. Yango esalaki te tango tokomi na 60 tozozwa 59 pona tokende sikoyo na 60 mindele ba comprendre mouvement ya Revolution ya bayindo, bayindo balingi balongwa na na bowumbu epai na bango bazwa independance. Lokola dejà ba formaki Diangienda Kisolokele Dialungana nde Monsieur Petillon akendaka ko recuperer Diangienda koloba ne ke ngonga ekoki pona bosala eglise, topesa bino mikanda na mbongo bosala eglise. Parce que bayebaki ke soki kaka bazwi independance, Na kati ya independance, eloko babengi independant elingi koloba nini? Bokomikipe, bokomisalela bino moko. Meme kosambela ekozala ya banani? Ya bino moko, nionso ya bino moko. Bayebaki soki bazwi, soki tozwi kaka independance, ba religion na bango christianisme ekosala nini? Ekokende, biso tokotikala na nini? Na kimbanguiste, parce que mouvement oyo ezali kotambola na kati ya independance ezalaki mabele oyo eza ya nani? Ya Kimbangu. Yango omoni na ebandeli tango bakangaki bakangaki Mfumu Kimbangu ba protegeaki bana wana bayebaki bana oyo lokola papa na bango aza lion bango mpe bakozala ba nani? Ba lion donc bana oyo toko recuperer bango mokolo mosusu tika to proteger bango. Tina oyo ba protegeaka bango tango tozui independance nde basali eglise de Jesus Christ par son envoye special Simon ki ba recuperer so ba noir oyo bazalukaki na conscience na tango wana. Ba luki soki eglise bakosala lokola ba catholique ekangami, ba protestant ekangami, bakokimela wapi? Na kimbanguiste. Est ce bake penza na kimbanguiste? Bakenda kaka na christianisme. Tango tokomi 71, parce que mutu akomisa mutu ya Lumumba hero national eza nani? Eza Mobutu. Tango Mobutu sikoyo conscience ne esali a comprendre ah ce que mutu azalaki très effraye na ba politiciens nionso ezalaki nani? Lumumba. Yango akomisaka hero national. Nde kanda na biso tozongela nini? Bokoko. Aluki sikoyo Diangienda parce ayebi ke nguya. Ya Mfumu Kimbangu efandi epai ya bana na ye. Aluki Diangienda, Diangienda alobi, Eh, ngai makambo wana nakokoka te, il faut tokende biso nionso na Vatican, parce que moto akambaka biso eza nani? Vatican. Nde bamema Mobutu na Vatican, nde esika Pape ayebisaka Mobutu na, na, na Malula, esika basolola na Mobutu, bayebisi Mobutu ke Yezu wana oyo yo ozokumisa, oloba Yezu aza ya bino te, mais Yezu yango biso tolobi na ndenge aza kaka ya bino, parce que botala photo oyo. Nde batele, basaleli bango croix ya Yezu ya mwindu. Babaka ye. Sikoyo Yesu pe, Mobutu tango atali Yesu yango ya mwindu, atali pe na ba Malula baoloba eloko te, amoni ke ah, seke moyen ya kosala quoi que eza te, nalanda kaka ba nani? Bato bali bakufa ye ba prier nde ezalaki bango nde esika Mobutu asalaka, akotaka na prima curia, parce que amonaki na aide spirituelle moyen ya ko soutenir ye eza te, nde echec na biso yango wana. Tolongo wana. Donc tata mokeli azo sala na ba forme nionso pona to comprendre ke tobebela na bokoko, tobebela na bokoko, tobebela na bokoko, bozongisa na bo historien nani bokoko na bino nde sima na ngo bomona nguya wana ya bakoko ekosala. Azo bunda mais bayindo soki bayebisi bango bokoko balobi bokoko ezali ndoki. Bakoko na biso bakoko bazali ba ndoki. Mais soki olobi tika fufu yango kati ya ba ndoki aboyi kobika. Mais ba koko baza ba ndoki. Nzoka nde ba ndeko na nga nguya na biso nde efandi wana. Nguya na biso efandi wana. Yango omoni lobi na kosenga na charge organisation awa aya na tableau. Hein lobi tozala na tableau moko awa pona ko expliquer eloko moko wana pona bato ba comprendre nguya wana ya bokoko esika yango efandaka. Molimo na mosuni, molimo na mosuni. Tata Mokeli asali mokili. Ye Tata Mokeli aza molimo, mais asali nzete tozo mona. Ye Tata Mokeli aza molimo, asali mabele tozo sala nini? Tozo mona. Mabele wana tozo mona, atie pe likolo longengo to moyi. Moyi tango azo beta na mabele, eboteli biso biloko ebele na kati ya mabele. Moyi wana azo beta na mokili, eboteli biso meme na mbula. Mais mbula wana ti ezo noka, Ezo sunga sikoyo ba nzete pona ba nzete kokokola eza mystère mais c'est normal pona ko comprendre yango. Bo kanisaka te ke bo mayele ya soki olandi mayele ya ya Nzambe nde oko obela liboma ndenge ba kosa eza lokuta. Ba koko na biso koko oyo a decouvraka moto a decouvraka ngo kaka na moyi. Na moyi ndenge atalaka moyi ndenge esalaka ba effet yango esalaka nde a decouvrir que eh de ce que moto ekoki ko transformer eloko parce que alonaki nguba na sa mabele au lieu ekota nguba mais ekoti makasa mais makasa na sima ba mbula ebimi susu ba nguba na se ya nini ya mabele donc atali sikoyo nzete nionso ye azolona ezolandaka esika moyi ezosala nini ezokende te koloba te moyi moto a abongolaka nionso biso osala nini tolonaka to tobokolaka. Mais epayi na biso bayindo ndenge tozali awa tozo koka te ko comprendre ke sango ya vuvamu eza te oyo bokanisaka, baliaka boye te, basalaka boye te, bazongisaka boye te. Eh ba ndeko na nga, soki na kati na biso ba mosusu bakenda meme na na Rose Croix, Soki bazali kuna na Rose Croix, eza pe na mibeko bapesaka bango. Baza na mikila bapesaka bango na Rose Croix. Nayebi te soki moko na biso azali akenda na Rose Croix. Kuna pe ezalaka soki okoti il faut olongola nini? Mapapa. Nayebi te mutu soki akenda kuna azali. Kuna na Rose Croix ezalaka soki okoti na temple na bango il faut mapapa esala nini? Il faut elongwa. Mais lokola eza Rose Croix, Bo trouva ngo nini? Normal. Mais soki ekomi fufa mapapa lisusu pona nini? Ba longola parce que bo bule kaka koko. Moni biloko moko ya ba koko, ba papa, ba nini. Mundele mutu akomisa bino bongo. Mundele mutu akomisa bino ndenge wana. Esika nionso ezali bopeto ezali, mapapa basalaka nini? Balongolaka. Yango ba ndeko na nga, esengeli toyeba Science eza musala. Science eza musala mais mutu oyo akokela, mutu oyo akosala il faut conscience na ye ezala nini? Ezala ya kolamuka, ayeba eloko nini azo azosala. Soki conscience na ye eza kolamuka te, akoyeba kosala te. Sikoyo mindele bayebi malamu ete kobanda 2000 ans Ti ndenge tozo tambola boye ti tokomi na 2019 awa, ndenge kaka eclipse esalamaka, mundele ayebi eke eclipse oyo esalamaka wana naissance ya milimo ya ba genie ebotama. Esalamaki wapi? Batali bamoni ke esalamaki na Congo rdc, esalamaki na Angola, esalamaki na Brazza. Ce que na katikati wana. Milimo ya sika oyo ekokela ebotami. Yango omoni basalaki makasi ya kosalisa ba vaccin ya polio mpo na koya kokosa biso koloba ete il faut bana bazwa ba vaccin, soki mwana azwi vaccin te makolo nde ekolemba, soki mwana azwi vaccin te bokima na ba ndako, eclipse wana ebeta bino te, ekoboma bino misu, bosomba ba lunettes. Mais par rapport soki otali bango moko ndenge bazalaka awa tango bamoni eclipse basomba ba lunettes bakomi bake kuna ba plage balali eclipse wana esala nini ebeta bango mais epai na biso mingi tokimaka hein naoyeba te heure wana ezalaki kaka biso moko te tozalaki conseil eza kolamba nde tobima libanda mais baboti soki bamoni yo libanda ah yo yo olingi okufa okokufa misu eclipse yo keba boye Nzoka mindele tellement bayebi mokili ba comprendre Afrique ezo kende na developpement. Naissance ya ba esprit ya sika ezo botama na Afrique. Wana mundele. Omoni? Mais lelo oyo tango ba pesi biso ba biloko wana, yebi periode moko ekomaki pena vaccin wana ekomaki de zero ane a satan na ba bikolo ba fungola minoko. Ake pena liboso afungoli ya Parce que tango batali bana oyo bazui ya vaccin mais ba etoiles na bango likolo ezosala nini? Ezo briller. Baye ko comprendre te ce que bana wana babotami te esi bakola. Nde balandi biso sikoyo de zero ane a satan. Donc bazolanda mais baomona ba etoiles moko ezo briller likolo ce que ba jeunes yango basali nini? Baza kaka. Nani tobebisi bango memoire te. Après bakotisi sikoyo ba biloko ya makasi ba supu na tolo hein lelo ekomi omona oleka na nzela koyoka pena mutu pena azolinga pe bula nini ya diamba soki otuni ye alobi ya ba koko na biso est ce que boyebaka tina oyo ba koko bamelaka diamba est ce que koko amelaka diamba azalaki na generation biso toza na yango lelo ba jeune yango te diamba eza similaire Ba koko ba mela diamba na tango akoli makasi amoni makasi na nzoto esali nini? Esili nde yango aluki sikoyo similaire wana asala nini? Amela epesa ye susu vie mulayi. Mais lokola nga boyoki lupango eza ya ba koko lelo ekoma meme na boite awa baloba te ba koko bamelaka ba diamba ndeti ngai pena nde bokomona nga boye namelaka diamba parce que ndakisa ya vuvamu awa eza nani? Eza nga parce que nga naza mutu ya vuvamu sikoyo nde bokomonela ngai diamba Ou bien na nzela soki omoni nga boyeba pe mutu aza mutu ya vuvamu. Omoni vuvamu nde yango wana eza oyo bino bokanisaka te. Oyo bino bokanisaka te soki omoni mutu azomela diamba abotamela ndenge wana education na bango esalamaka amelaka nini? Biso te. Parce que nga soki nameli diamba nakokamba ebele ya batu nako raisonner nini? Batu nioso bamelaka eloko wana bakomaka lokola bakoko te? Akoma neti koko te. Parce que eza ndenge nini? Ba ndeko nanga eza ndenge nini? Ba koko bazali komela yango tango akomi mukolo ba organisme ya nzoto esali nini? Ebandi kolemba nde akokoma komela yango pona epesa ye susu vie mulayi epesa ye susu makasi ameka ko vivre ata 2 ans 3 ans 4 ans parce que ayebi ke azo pusana pona azonga nde na mokili ya molili. Sikoyo lokola bango baza komela yango na age wana yo sikoyo soki jeune oke komela yango ekonunisa yo ekosala le contraire omoni yango ezalaka ke omona ke mutu awuti komela diamba misu kaka odire yo keba yo mususu pe omoni ebomi ye misu risque pe nde cerveau esali nini epete maboma mingi tozomona awa eza nini diamba eza kisi te. Omoni? Soki etombeke moto wana asambelaka na fufamu, bato ya fufamu bamelaka nini? Soki moto wana asambelaka na Yesu, nayo toyoka te bato ya Yesu baomela nini? Mais ezalaka bato ya fufamu bamelaka nini? Moto azala salite, soki aza na fufamu, bato ya fufamu bazalaka boye. Mais soki azali na chretien, akoloba te ke bato ya Yesu bazalaka boye. Bato nyonso bazalaka salite, bazalaka na fufamu. Hein? Botika b'analyse wana, yango ezo kimisa bino sango ya lobiko na bino. Awa eza mutu nde. Omoni tango olobaka ke tokeyi na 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 universite esika oyo ba bato ya mayele bazalaka mingi. Hein? Faculté ebimisaka bato ya mayele, ba genie. Ba polytechnique, vous nde polytechnique. Vuvango bino bo negligeaka polytechnique. Boko comprendre ngai lobi ke bato oyo bazalaka na bato ya polytechnique tango na osi ba cree. Parce que bino boyebi kaka ba HOD hein babengi yango na ba na ba na nkota na bango. Biso awa toyebaka nionso na lingala. Donc yango omonaka ntango nazo expliquer, bozo comprendre nga très bien par rapport na ndenge botanga na baclasse. Kuna bokompara biloko mosusu te. Nakotuna bino te, racine carré koloba nini? Racine carré, ofandaka te, racine carré, valeur ya pi égale 3,14. Totanga bongo conseil na biso, bayebisa kuna mwana mwasi abi même toza na kati ya maternité, olingi obota, so batuni yo pi égale combien? 3,14. Mais so otuni bato pi moko ate eutaka wapi, wana toyeba te, ezaka 3,14. Ndenge yango tokokela te. Création efandi na baeteli oyo te. Création, moto abotamaka na yango. Ntango obotami, obotami na maboko, obotami na makolo. Donc olobaki obotami na misala na yo moko. Deuxième erreur eza nini? Ntango bana bakendaka baclasse kaka oyo tokendaka kotangisa bana, mwana ake kotanga, atangi kobanda primaire ti akomi na secondaire, akomi na troisième secondaire. Ntango akomi na troisième secondaire, il faut apona baoption na ye. Nde ye moko mwana aponi pédagogique to aponi commercial, nde baoption kaka oyo ya kosepela nde ake kotanga. Mais eza erreur, eza erreur makasi. Mwana ye moko akopona option na ye te. Na kopesa bino ndakisa moko, ndenge nga naza awa, banani baomonanga bien? Eza bino nde bomonanga bien. Est-ce nga moko naza komimona te? Est-ce yo moko mpe ndenge ozala komimona? Soki olingi omimona, il faut otala kitantala nde omimoni.